Allô, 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 allô. Chilobo. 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 Alléluia. Nazali kokumisa nano nzambe oya papa ya biso papa walesa Claude Kabundi. Nazali kosenge merci. Merci na ngezo ya la point nini. Nazo senga nzambe wana merci na oya sali na bomo ina ngai. Na bomo ya libota nanga na bomo ya bana na ngai. Pona nini nazali kosenga ye merci. Liboso na yeba ki papa walesa te. Na 2015 nakendeki na Kinshasa. Na place tokenda kolia na Matonge, mama moko alambaka wana. E na yoki balobi ke bana moko baye wana tozaki na noko nanga ba evitaki biso na 2015. Et là balobi ke no bazali ko move na église moko ya sika. Banoko nanga baswana bana wana. Soka na pona ti attention na yeba. Église yango eza nini? Balobi ezali église ya Claude Kabundi walesa. Ngana bi na yebi église yango te. Comme biso to bima ba mboka banda kala, to banda mingi na Congo te, to bandi mingi libanda. Et là nazaki sikoyo intéressé yana yeba église yango eza église nini? Mais Dieu merci, l'air na yé kozonga na Canada. La maman la ngai spirituelle comme maman Rose Chilongo, révérende Rose. Ayebi singa ke papa walesa azali kwa na Canada awa. Il faut pas oya okende kuta na papa walesa. Ngana bi oh c'est vrai. Mais les équipes jouent à Moussala, mais na sali quand même tout. Na kende kuta na papa walesa. Là on a sisi Moussala na Tongo. Et l'après-midi, donc une conférence, c'est il y a 2 à 3 jours à Toronto. Et là vraiment Nazali Kosenga papa walesa merci pourquoi? Parce que depuis les jours là, on a eu une conférence à Stali Nanga Yamini. Là papa walesa abandi ko sambela pona batu. Mutu moko na tikala ko beta ngai mutu o papa walesa beti ngai te. Là balobi ke batu ba le kaliboso, ba pesa moi ba offrande, ba pesa moi ba mbongo. Nazalaki na $20 na maboko. Na telemi pona kende kopesa papa walesa. Oh Jésus. L'air na temle kende kopesa papa walesa. Na l'air déjà zaki na kati auction. Na profita ki pe na tangwana na yebite. Zaka ka Saint-Esprit. Nda telemi sta kinga na tangwana na kende kopesa $20 wana. Et l'air nazo kende kopesa $20. Na komi place papa walesa azali. Na yoka liboko na ngeza kokangama. Nazo fongola liboko nanga, liboko zo fongama tenga oh Seigneur eza nini? Et loko na yoka papa walesa betanga mutu. Nazana ba preuve, nazana ba vidéo, na kotia yango na bokomona oyo histoire nanga na yeko sengela papa walesa merci. Et là papa walesa betinga mutu na kwei na se, kokweya na kwei na tikali ko lamuka lisusu te. Et loko naza ko yoka bika ka botika ye alala wana. Botika ye alala wana ngabi oh matika na alala wana ndengeni. Et là naza ko lala wana, naza ko mona vision. Na vision na bazolo la kisangai, bazolo bakeno $20 ndo ngako pesa papa walesa, okopesa yete kende ko somba yango drapeau. Ngana biko, mengana ngangi na pesa papa walesa $20 na ngai. Mendenge ni babike na kende ko somba drapeau. Ezali ki premier jour. Et là na komisi nzambe na bi oh, leo siko na yeko lamuka, nazaka la $20 na ngana maboko. Lenga na kena ndafu, lobi na moto ya kozonga na conférence. Dans Toronto pe jour na zaki férié. Ba magasin nyonso ezaki ya kokanga. Ngana komi komitungisa. Mena koya kokende kozwa drapeau wapi ya kende kosomba. Et pourtant na ngana pesa na $20 na nga lobi. Mais nzamba za malamu bandiko. Et là na yeko bunda na magasin mususu na yeko somba drapeau. Là siko na yena drapeau wana. Là na yeko ke kosomba drapeau tozaki na grande sœur na ngai. Grande sœur na nga pesa mwana ya walesa. Ayeko loba na ngai ke no mama ayeko loba na ngai ke ndengo yo ba Saint-Esprit la kiso somba drapeau ngai pe na ko somba pe drapeau ngana bi problème ezate to kende to luka place to kozwa bongo to somba ele na kela bandi ko luka ko somba ba drapeau na kela magasin liboso drapeau na moni loke Saint-Esprit le belinga yango te motema na ngai boyi bande ko so motema ezolobela yo il faut faire attention motema eboyi ele motema eboyi to bandi ko luka na magasin so bi o nzambe magasin bazokanga ezeki pe na weekend siko to suka ndenge nini na yeko kende na magasin mususu bandiko place na ke kozwa drapeau pe na yeko zongo moins cher ya parce que zaki pib ezaki loka ba kitisi prix ezaki kozongo moins cher ya prix ya $20 na ngaki na pesa papa walesa bota ndenzamba zo sala makambu na ye menga na yeba kiteke lere batu ba organizaki conférence na Toronto bazalaki na drapeau te ngape na yeba kiteke drapeau ekofinis ekolakisa eloko nini ekozala na impact nini na yeba ki yango te. Et là, nous avons Nzambe pourquoi? L'air batu ba kozali kokota, to koti déjà na carte na conférence.
grande sœur nanga lobi nga lazo kende soko kotia to somi déjà ba drapeau to ina wana ya na conférence grand frère nanga lo grande sœur nanga lobi non sikona kende kopesa drapeau ngana bi okay problème ezate yo kende kopesa na maman Angèle mais ngai na kopesa na papa Walesa parce que nde nzambe alakisa kinga la vision amen skole na papa na profiter le papa mati likolo papa zaki ko bina côté mususu et le papa le côté mususu na moi le ko Saint Esprit la kisi ndenge ya Lazare parce que les ndenge ya oya kenda ko simba mutu oyo pas a guérison au Bible ezali koloba le papa Walesa longo côté zaki ko bina na mwamba moko aleki koto ngana bi ndenge papa Walesa aleki koto akomi yemo kotika na profiter na kende ko tia drapeau et na telemi na keyi ko pesa papa Walesa drapeau wale na pesi drapeau na lobi pe loko moko te et l'air na kiti na ki motema na ngai ekiti et l'air du ko na pesi drapeau na ki motema na ngai ekiti na vani ngabi oh na ki Saint Esprit bi loko na yebisa ko sala nde ya mwana ekokisa mi na bomo ina ngabi oh OK na négliger na ngai ko message eleki na ngabi non peut-être eza na ngo message kaka bongo et le deuxième jour to yeko ya na conférence again et c'est la quitté. Après ça na yoki mutu moko azoloba ah mama oyo bosali eleki ya mutuya parce que biso to organiser ki campagne mais tozwa ki idée ko somba drapeau te ngana bi ambo c'est-à-dire ezalaki na valeur na komisi nzambe et deuxième fois nazo pesa ko témoignage sur leur papa Walesa ki na kisi avant que ndekisha ça to yoko kutana na salle na salle pe nazana ba vidéo nazo présenter na ba vidéo pour mona oyo nzambe ya Walesa place a bandi na ngai pona ba ko servir na kati nzambe ya Walesa les bosso tozaki ba les amis à partir wana na komi les amis ya Walesa leur papa Walesa lobi non ba lobi que tozo invité et pas pasteur Timothée et pas pasteur Timothée nazalaki be présent na nazo la sapepe no vidéo wana nazali ko sala bona toza ba les amis bona pour mona ke nzambo soka bandi na yo alobi ko kozala ya yo kozala kaka ya ye et là wana to sili ici les amis deko ke na Montréal et là to ke na Montréal na moni de susu papa Walesa za kokota le papa Walesa koti ngakuti na yebaki na ngate na moni papa Walesa batu bazobina liboso na leki na ngape kaka le ka batu bazokota na zola sanga ba vidéo pour mona ba preuve na ona sali kolomba et là papa Walesa simbinga na kati ya batu wana le papa Walesa simbinga eza kutu nazo tourner na yeko bina naza ko tourner et là mbala moko na nina kwa mama Angèle simbinga na mutu le mama Angèle simbinga na mutu balali singa na se et là balali singa na se batu bazipingi ngali puta ezaki na kati ya batu mais ngana za d'abord mutasoni na koka koloba te nzambe akabunga lesa longoli nga soni wana lera bala bomba bandi ko bondela pona ngai na yeba kinanga kutute yango na nazo na soba video wana pour moi nzambe akabunga lesa zo sala et lera to longo wana avant to longo na kabunga lesa lobaki ke na kokende kolia na ndaku ya mutu moko batu mibale lera nazo longwa wana nazo kozonga na kende kolia na ndaka batu mibale ngana yebi te kende batu mibale na kozala nani parce que nazaki na connexion na papa Walesa te et là papa Walesa yeko ya na yeko mi trouver na kati ya ndaku nanga na lambi papa Walesa lié na komisi nzambe c'est-à-dire nzambe soka bandi na yo akomanda ko préparer il faut kozala ko tiaka attention et troisième point na lo balisusu ezali ke l'air to papa Walesa sali conférence na Paris na Pullman et révérende Rose alobi ke mama photo kende Pullman na sengi congé na musala pona une semaine na keyi na Pullman et parti à Pullman ezaki na France et papa Walesa lisusu na memeka na système ya drapeau le to komi ko bato bazali na drapeau te na comprendre te na kepe na sombi sous drapeau na memi yango na Pullman et là na pemi na Pullman papa Walesa ye na pesi pe drapeau na ba installer yango zaki lokola nga komi présenter Canada place wana ba tiena installer na podium bloc nyonso yango na komisi na nzamba papa Walesa et la prière esili to kenda ko lia na place moko boye bana ya Paris banabele papa Walesa azako bondela pona ba papa Walesa bondeli lisusu kuna pona nga e na koya ki lisusu bande ko ba bateke koya msoza ko koya na esprit non ezako koya kati ya préparation nzamba zo préparer mutu wana poya aye pai na ye yango nazo kumisa nzamba kabunji Walesa wana yango pona ko la tozaki bami après le papa Walesa qui est esili toye kozonga leo tobia ko me trouver que to komi bana ya Walesa ya Toronto to komi les amis to komi bana to komi enfant ya papa Walesa yango nazo kumisa nzambe wana vraiment na oya sani et là to komi bana ya papa Walesa na yeba kite ke na koma na carte ya préparation ko préparer ya ndenge ke no église ezala église fongama église salama mais bota la débit ya drapeau débit ya $20 oyo nzamba zai ko préparer
et lelo oyo la koma koyemba na centre réveil lelo oyo la koma médiante ou médiane kati ya centre réveil oyo kutu na yebite lelo oyo batu bakomi kobenga nga mamese yo loba nanu naka bunjale sezane nga na bindo ezaka ka histoire wana yango nazali kokumisa nzambe akabundi walesa nazali kobake nzambe wana oya mama Angèle lera ye awa na Canada abengi nga na aéroport alobi yaka kozwa ngai nake kozwa ye bato balobi oyebani na ye ndenge nini nga na bindo ezaka ka nzambe wana o na yebaki te me yango nazali kopambola ye nazali kosenga ye merci parce que ceux qui Bible ezali kolobake ba oyo bakendaki babondelaki mpona bango mais ezalaki to moko to mibale nde baye kozonga mpona kosenga merci yango nazongi mpona kosenga papa walesa merci na oyo osali na bomoi na ngai osali na libota na ngai osali na bana na ngai tika te nzambe ya lola apambola yo apambola ministère na yo apambola mokili mobimba na oyo ozali kosala ata moko azoyoka liloba na yo mais apambolama asala na ndenge osali mpona ngai tika te nzambe ya lola apambola yo amen amen charisme amen. Papa Walesa, nous vous en sommes reconnaissants pour tout ce que tu as fait. Depuis 2015, quand nous étions avec vous à Dallas, Texas, et nous t'avons suivi là-bas et puis on a fait tout pour que tu viennes ici au Canada. Bien aimé, je sais que papa n'est pas seul là-bas et peut-être les autres personnes peuvent écouter ça. Nous étions les amis de Walesa. Maintenant, nous ne sommes pas les amis de Walesa. Nous sommes les enfants de Walesa. Nous avons notre église. Comme cette année, papa l'a programmé. C'était une année évangélique. Papa va marcher partout. Il va aller à Brazzaville. Va aller en Europe, Belgique, Allemagne, Luxembourg. Et puis il va aller UK. Et puis, il viendra encore ici en Amérique comme partout ailleurs, en Australie. Parce que Wallace est partout. Mais maintenant, nous profitons de cette occasion pour remercier l'œuvre que le Seigneur a donnée dans tes mains. Nous t'aimons beaucoup, Papa Wallace. Nous aimons aussi votre vision et votre ministère de sanctification. Moukaya dans la bouche, Moukaya ici, Moukaya les oreilles, Moukaya au nom de Jésus-Christ. Mote papa, mote maman, Zali papa Fernand, awa na centre de réveil spirituel na Toronto. Ozali ko pesa yo vraiment merci mingi na musala oyo ozali ko kanga pona kosunga lingomba oyo ya centre de réveil spirituel oyo panzani déjà mokili mobimba précisément awa na Toronto tozali ko pesa yo merci pour banda 2016 oyo oya awa na Toronto makambo ya minene etikala kosalama vraiment na ndenge moko ya kosakana te bato ebele babongola mitema lelo oyo tozali koloba boye tolongwa les amis de Walesa tokoma les enfants de Walesa. Amen. Donc tokoma na église awa na centre na Toronto précisément na Mississauga. En tout cas Nzambe a pesa yo vraiment oyo nyonso oyo zali na moposa Nzambe a continuer ko utiliser yo makasi encore pour la propagation ya sango na ye na mokili mobimba. Nzambe abatela bino. Merci beaucoup. Ndeko na ye liboso na bino pona kokumisa Nzambe oyo bazobenga Nzambe ya Kabundi Walesa. Amen. Le Dieu de sanctification. Ngai mutu na bandaki kolala te. Me banda na kutana na Nzambe ya Kabundi Walesa. Nzambe ya Kabundi Walesa ateyi ngai. Nzambe ya Kabundi Walesa atie le paix de l'esprit na kati na ngai. Banda na kutana na ye. Na sila ta kobenga mutu moko te sambelela ngai. Ponga moko siko na yebi ndenge nini ya kuatake mungunda. Na yebi ndenge nini ya koluka Nzambe na mozindo. Yango wana moyemba nzembo azokoloba na 37 chapitre 37 verset 4. Fais de Dieu tes délices. Il te donnera ce que ton cœur désire. C'est ce que j'ai appris avec le Dieu de Kabundi Walesa. Nzambe wana a gardé l'hypothèse mobimba, a continué pour utiliser ye puissamment. Aza papa oyo azana motema, ayebaka kopona te, soki azana ngo apesaka moto nyonso, nakumisi Nzambe wana.
nzambe wana nakomi kotelema nazotambola likolo ya banguna na ngai ndenge nzambe ye moko alobi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions et les serpents verset wana elata nzoto eza lisapo te me eza makambo ezosalama banda nayeba nzambe akabundu alesi mungu nakoki kosakana lisusu na nga te mungu naza lisusu na droit sur ngai te nzambe oyo abimisa ngai na prison satanique na maboko ya les entités démoniaques lelo nakomi kotambola likolo na bango soki bameki ndenge nakataka bango oh papa walesa nzambe amona yo mama Jeanne walesa lelo nakoma kombo na yo nzambe wana asalela bino ya minene nakumisi ye nakangami na ye motema nange eza kaka na posa ya koluka nzambe nayeba ye na mozindo nzambe oyo atonda na bolingo boya to ya koluka nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen, amen. Charisme. Esewo makasi epa ngai papa Theo Denis Bakazika. Nayebi Zambe oyo, Zambe ya moto, Zambe ya charisme. Toyambaki papa na biso na convention na biso ya 2016 awa na Toronto. Azalaki muto ya kokota na église ya Réveil te. Oyanga liboso ezali oya centre de réveil spirituel ya papa Walesa. Moto na ye etouche nga makasi ebaluli ngai esalisi na mokolo liboso na kotaki nazalaki ngai papa mokolo boye na mikitisi kaka mpona kosalela nazalaki na ekipe ya bénévole kaka na mosalo nasalaki zambe oyo ya moto zambe ya papa Walesa ebikisi ngai na bamaladi ebele ebandaki kotungisa ngai depuis lors natingami nakangami na église oyo na centre de réveil spirituel ya papa Walesa yango monene na ye esali ke nga mutu nasali 30 ans na mboka bapaya sanke nazonga Congo tala église oyo ya nzambe akamundi Walesa eye komema ngai inde nakatisi bamai ya océan bamai ya mer Méditerranée nakatisi bafleuve naye kokoma na Kinshasa kaka na nzambe oyo ya nzambe akamundi Walesa aye komimonisa na convention internationale na terrain na biso zamba aye komimonisa na tongo ya le 3 aye komimonisa ye moko arc-en-ciel ebimi esuki wana te aye kokotisa ngai nga mutu atembe aye kokotisa ngai na mai mpo nazwa mbotama ya sika na ye mutu asika natingama na nzambe oyo yango naza kokumisa ye naza komemela ye mwana na ye muumbu na ye serviteur na ye Kabundi Walesa nzambe ya simba ye na mission monene apesi ye po c'est notre pasteur na biso ya génération ya sika nzambe asunga ye nzambe asimba ye ye na mama Angèle na libota na ye mobimba na baoyo nyonso nzambe oyo abengisaki mpona kosimba mission oyo kobenda biso makila ya Yesu Kristo esunga ye esokola bango na kombo ya mwana na ye Jésus Christ nzambe totiki moumbu na yo Kabundi Walesa akende liboso asala musala oyo abikisa bana na yo abengisa nzambe ba brebis égaré nyonso nzambe moto na yo na lumière na yo na kombo ya Jésus Christ esunga charisme papa Walesa c'est papa Willy du Canada. Vraiment, c'est juste pour dire merci Ndenge Moussa, les Salama, Tobangaki, Oyebi, Omoko Ebi, le Royaki, la première visite aux États-Unis. Tolandaki, on a Dallas, Til Kambongo, Teo Kosala, Tobandi, Malem, les amis de Walesa, Til Siko, Teo Koko Mabana Walesa, Église Fungwani, les Ankola, na les Sungi Nayo, na Balosambo Nayo, na encouragement Nayo, Toza Okoba Sebo Kokoba, Eza Kokola, le sambo ezao kende malamu batu bazani esengo. En tout cas merci beaucoup papa. Charisme kundi bapangi mono mbote na beno mono papa Olivier Mosali ya centre de réveil spirituel à Toronto. Centre yo ya kele boko ya centre de réveil spirituel ya Kinshasa ya papa na beto Walesa. Depuis na moment kuzaba nzambe ya Walesa nzambe mosi atia nzambe mosi na mela kisimuno wafa somona kunwana
bitumba muno na banguni ya beto yake nzambi mosi ina melakisa beto wafaso beto lenda kutambola kukwenda na yandi nzambi ya mateleka yawe na bampangi bankundi ya beto mona kulomba beno kuwa nzambi yewe beno landa nzambi parce que nzambi mosi ya mbote depuis na muzaba nzambi aye mukedi ave faso mosi depuis na muke na kusalila nzambi aye mukedi ave faso mosi yawe na mona kupesa matondo mingi na tati ya beto évangéliste Claude Kabundi Walesa, ministre de la Défense, il y a gouvernement ya Nzambe. Ina mutfele la kisbetu Nzambe ya Nzambe ya charisme, Nzambe ya tia. Nia wina betu na kutelama, samu na kunwana ba combat ya beto contre Satana. Ina kena tuagisaka beto. Mona pesa matondo mingi na Nzambe ya beto, Nzambe ya Walesa na kombi ya Yesu Kristo Masia betu mezo za. Papa Walesa, Mama Angèle, baninga nyonso ya Kinshasa na centre de réveil spirituel Kabundi Walesa nazopesa bino merci papa na mama merci mingi tozalaki babungi kasi likolo ya nzambe na yo tozi bokasi totelemi tozali na kati na musala na lingomba na yo papa zwa lokumu oyo ezowuta epai ya nzambe ngai mwana na yo Kapia Kayowa à Toronto. Merci. Charisme. Même Anne Milol. 17e rue Limité. Ndimui manakum paleko. Wakwela papa wani merci. Wakumushingila dikasa dilenga. Walukubanda chidimuchinga mumanyini. Toni katataka. Malo adi mungenzela adi nzambi wende mumutu mungenzela muzubu mwanyi adi mapita tro ni pakumona toni mpinjewu ni yajundi nendewu muikana munjemu bwabwalu bwa nzambi wa Walesa nzambi wa Walesa mungenzela byadikemu ni mubana bani mungenzela byadikemu ndini disanka dipita bukol to ni dibo ditu dibafika mu conference walu dibadi nchivoko itu katika tataka pa dimulo koneko ku Canada nga lukumona ni bulelela Walesa udini Nzambi byonsi bidibifita mu conference awo udini Nzambi ni mutu dibala kusomba kuneko myoyika yene yitaba kabdiba kusomba kuneko to myoyika yene yitaba damo miso bwani tufinga na tikale tumumona Nzambi amulam bishima biji bimwene kabyonso kuji biji Nzambi mutumina biji bitukolesha Pingewu mwana muje mweza mo T3 kumwana mwanza nkongolo wa Nzambi wa Walesa ni ngutujini disanka jabungi be katataka tukengela mne tumumona kabiti Nzambi kala nende amopo bukol mubana bonso mama Angèle mubantu bonso famille mujima Nzambi amupesha bukola charisme. Me presento, yo soy Rol de República del Congo Brazzaville y por ese medio estoy agradeciendo al pastor Walesa de todo lo que ha hecho por mí, por mi familia. Ha sido muchas cosas muy bonitas y no sé ni cómo expresarlo, pero le agradezco mucho y aquí es un testimonio que estoy transmitiendo en vivo en ese momento. Quisiera que el pastor Walesa supiera que ha hecho muchas cosas en mi vida desde que llegué aquí en Canadá. Mi vida ha sido un cambio total y sigue trabajando mucho porque a través de él descubrí cosas que yo no he conocido desde que yo he tenido conocimiento de la palabra de Dios. Pero le agradezco mucho y quisiera a través de mí que muchos que me están escuchando, los que me conoces, los que saben lo que yo he hecho en mi vida pasados, en lo que yo siempre he estado haciendo,
que sigue esos consejos, que sigue el camino de la palabra de Dios, porque ese pastor Walesa que están viendo tiene ese espíritu de Dios que está con él, y Dios le escogió en ese momento y nosotros no pudiéramos cambiar nada. Lo tenemos que seguir en ese momento y escucharlo, porque en él Dios está actuando. Hermanos y hermanas en cualquier lugar del mundo, los que me están escuchando, les estoy suplicando, sigue escuchando a ese pastor, porque ese pastor está haciendo un cambio en muchas vidas. Pastor Walesa, te deseo muchas felicidades y muchas suertes. Depuis papa les cas qui est en 2016, en tout cas, les cas qui est tellement malade, en tout cas, dans la seconde qui 40 dans la partenaire, on a commis papa Walesa, en tout cas, dans la SL Comini, les baki les sous les on les dimanche le 9, en tout cas, dans la naïe, tous enfants privilégiés, je me sens vraiment privilégié. La Lyon, ce que les autres oya papa langa Walesa oya sala grâce na papa langa Walesa nazomona makambo ya mingi na bongo na ngai en tout cas mingi échanger na vie na nga mingi ya malamu positivement j'allais dire et ezoleka vraiment nyonso soki obeleleka banzambe wana en tout cas azosala ndenge papa na biso alobi kotambola na mokaya tozotambola mpe tozomona oyo ya biso ya komona na bongo na biso papa nzambe abatela yo abatela mama angele abatela mwana na yo abatela bana na yo nyonso ya centre spirituel na Kinshasa na basali nyonso kuna nyonso bazali na monde entier basali nyonso na mabota na bango bana ya Walesa nyonso bapambwa bakoka toyebi ke tosi topambwani na kombo na yesu antuka papa nzambe abatela yo lisusu akontinue toujours komona yo apesa yo longue vie en tout cas okontinue kosala mosala na ye mpe otalisa biso olakisa biso ndenge kotambola ndenge kosala mosala na yo ndenge olobaki parce que biso toza avenir ya lobi en tout cas que Dieu vous bénisse. Le Seigneur, mon nom c'est Maman Dodé. Hello Saints. Oh Zambi one. Oh Zambi. Ukalenga wanyi kwimba bishiza ngwa mkono bosi. Oh yo yo. Nalingi Yesu. Je viens de Bujumaï. Je suis au Canada. J'ai fait partie des amis de Walesa. Jina jani Mamuroza Chilongo. Oko Bujumaï Mukasai Oriental. Na kunjibu nevu muko Canada. Tukibelo mwade kwa report wetu wa Pinson. Kwa kijila mwene mjumu wa Nzambi. Mjumu wa Nzambi. Kabunji Walesa. Muzele kwa mjumu wako nyanyisi. Kibuwalu kaa njumulo mwade ni dushubulu kibamo nelu. Nelu ntingelisa. Nela kwa hata kumusha. Nilelwe unjimwanga tamuima ne drapo yi. Wakumufesha Canada kosu mubyanze byenda. Ni yeya.
tozali les amis de Walesa Canada Toronto. Tozali ensemble na papa na biso Walesa et maman Angèle. Tozali mpona célébrer rencontre na ye les amis Walesa na kati ya Toronto. Tozali quand même koya ya mukie na kati ya charisme. Yango wana biso bana ya Walesa Canada. C'est ça. Yango biso na papa na biso Walesa. Amen, charisme. Bana ya Walesa Toronto. Tozala papa na biso Walesa. Yango wana bavandi wana bazolia mama Angèle, charisme. Toronto, charisme. Tozala papa na biso, tozali bana Toronto, charisme. Eza live, en live na kati ya Toronto. Nous célébrer. Vraiment, charisme, Toronto toujours devant. Toronto, charisme. Toronto. Eza live. Toronto. Pourquoi tozali à maman, tozali na rencontre ya Mapamboli si mapamboli. Mapamboli na mapambo. Toronto charisme. Mamie ya Walesa. Amen. Tu ne veux pas tourner de l'autre côté? Oui, je vais. Pour changer la vidéo. Comment je fais le faire?
Remercions le Seigneur. Parce qu'il nous a envoyé son serviteur. Papa Walesa et maman Angèle. Papa Walesa et maman Angèle. Après ce qu'ils sont occasion au privilège totalement. Ils nous ont donné le privilège. Kozali inspiré. On a Moussani Nzambe. On a honoré na ndenge ayekona kotangisa kolibere biso l'exception nzela Nzambe. Ils sont inspirés parce qu'il est venu nous donner la parole de Dieu, nous délivrer et nous bénir. Lokola biso nyonso toyebi que Jésus-Christ azalaki honoré par Marie. Et comme nous savons que Jésus-Christ était honoré par Marie, la sœur de Lazare, le frère Lazare, de son vivant, a eu un parfum à Papoli, Jésus-Christ, pour nous honorer. De son vivant, elle a parfumé Jésus-Christ pour l'honorer. Les amis de Walesa Toronto, Nandega Masolo, Toyoki, Tosezi, ont capté que Papa Walesa c'est Namwa, Amer, parfum, Amer. Alors, il y a l'un des amis de Walesa Toronto qui a soufflé que Papa Walesa aime le parfum Amer. Alors, na Nouya Nzambe, na Lobi, na Madame Tika, Kosala Papa surprise, au Papulaye. Et on s'est dit avec ma bonne épouse qu'on va l'honorer en le parfumant de ce parfum. Et on va le faire. On va le faire maintenant.
spirituel ya Kinshasa batindeli bino. Naye uniquement na centre de réveil spirituel Toronto. Amen. Naye kona na bino ensemble. Naye otosambela na bino ensemble. Parce que centre de réveil spirituel Toronto, lobby naye ezamuni. Charisme. Kombo nanga ezali Mama Mado Dioyi. Nazali mwana ya centre de réveil de Canada à Toronto. Message oyo nazali kopesa pona ko remercier papa na ngai Claude Kabundi Walesa et mama na ngai Angèle Walesa. Oh nzamba lola apambola libota oya apambola bango na bolamu nyonso oyo basali oyo nzambe na bango asali pona kati na libota na ngai apesi ngai kimia na tango oyo yango nazopesa bango merci na oyo nyonso bolamu basali pona libota na ngai eteke nazo apema ya kopesa bango merci na tango oyo nzamba lola apambola ministère oyo nzamba lola apambola libota na bango apambola bana na bango apambola famille na bango na kombo na Yesu Kristo nzamba Kabundi Walesa. Oyo bazolo bao azalinganga za magicien arc-en-ciel eza vraiment ya nzambe te loko nyoko ebisa parce que yo moko to mona kio na kati ya na Kinshasa ozali comme témoin oculaire loko nyoko ba na place wana eza ignorance parce que donc il faut dans la carte de révélation selon le temps par exemple le journal kokata te nazala motuna moko moke oza témoin oculaire oyaki okenda na Kinshasa na église nazala motuna moko moke papa nazala motuna moko moke parce que ozali combattant munene na maka Alors maman Angèle, bonjour. La sepeli ndenge la moni oyo kosala biso moi surprise moko na Toronto. En tout cas vraiment nzambe ya papa Walesa, nzambe ya arc-en-ciel vraiment toyambi yo.
mais maman quoi ça ndenge ko ça moi surprise ko ça ta ko signaler kasi maman oyo azala na posa na bana na ye surprise eboni malamu ke ko annoncer yango na ye nasala bino surprise bana bamona kaka mama na terrain subitement ekosala bino esengemo boye parce que ceux qui n'ont annoncé vraiment boposer la ceux qui boboni ngate boboni bala surprise eza malamu ke ko signaler. Amen, maman, c'est pas lui, mais la monnaie, il y a les bisous, tout le monde a la princesse de la ligne, maman princesse. Dis quelque chose. Hein? Salut tout le monde, je suis contente d'être là parmi vous au Canada et c'est ma première fois, alors je pense qu'on va avoir un peu de fun. Amen, amen. Ok, maman, là, tout dans la CPL, comme on a vu qu'on l'a qui biso, qu'on zongue la biso, la bonne sanité. Le reste qui est là, qu'on zongue, il y a un zongue, maman, si qu'on y a biso. Est-ce que, toko, mais c'est là, comme ya malamu, bien, on a koleka. Bino kozozela nano, mais arc-en-ciel esi bimi na. Amen. Arc-en-ciel esi bimi to ko kufate. Amen. On a vie na biso nyonso, na vie ya bana na biso, descendance na biso mobimba, parce que arc-en-ciel esi bimi. Amen. Nzamba wale saza ki to makasi. Amen, amen. Maman kasi biso le kwa to komaki arc-en-ciel te yebi to za déjà na yango. Mais avant on a posa ke baya ko zwango sur place. Na yebi to so za na un mois ko yebi sa bango. Bon, na pisi bango nyonso merci pe na pamboli bango nzamba wale saza na bomoi toza na mboka Toronto Canada toza na église na biso centre de réveil spirituel awa na Toronto oza posa ya komona biso yaka na église. Amen. Yaka na église centre de réveil spirituel. Amen. Toronto na bino ba adresse nyonso ekozala na sewana bolanda boya toza wana Canada. Amen, amen. Ok, maman, tu sais pas l'hypothèse rendez-vous dimanche. Biso nyonso na kati ya centre réveil spirituel à l'Esa Ministry Toronto. Charisme maman, arc-en-ciel.